Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo bapriere ya mwasi wana, baeffort ya mwasi wana, Nzambe otomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, bamaladi kidikidi. Bonjour, bonsoir, réseau dépendre quand na heure oyo kokuta na émission ya femme sage parce que tozalaka heure moko te. Omona misusu baza 13h, misusu 14h, misusu baza tongo, misusu baza pokwa. Yango topesaka mbote bongo. Tika ngolu ya Nzambe pe bolingo na ye ezala partage na biso nyonso tozwaka temps ya kolanda émission ya femme sage. En tout cas, to s'abonner, to aimer, to partager, ba commentaire, ba j'aime, ba critique ekosala nga vraiment bien. Yo nano s'abonner te mama s'abonner, yo nano s'abonner te papa s'abonner kuna eza vraiment malamu mingi. To commenter, to partager ba vidéo eza bien, merci beaucoup. Et lelo nazo beta sete et pas ya papa kaka comme d'habitude. Pourquoi? Parce que lelo ba papa précisément na ba frères en Christ. Ba frères en Christ tolobi ke mwasi ya malamu fo ozwa ye na kati ya église. Église eza na makambo ebele ebombami na kati ya église wana. Yango tozomona Bible ezoloba mobali alinga mwasi na ye lokola Christ alingaka église. Pourquoi? Makambo ebele omona miyibi bazaka na kati ya église, bakuluna baza na église, bandumba baza na église. Mais Nzambe alakisaka bolingo. Et lelo ba frère Christ baosala erreur grave. Abinga fo na bala kaka na église. Frère wana lokola parlaka langue mingi, en tout cas ye penza nde azala mpona kosoutenir nga. Mais soki oke plus loin, omona plupart lelo ya basala Nzambe, nayebi te soki eza erreur to soki eza kaka vision yango to soki eza ainsi dit l'Éternel. Okomona basala Nzambe mingi, omona mosala Nzambe oyo abali ndumba, mosusu abali boye, mosusu abali boye, mosusu abali boye. Mais ba frère ya Christ nde bazobwakama na église. Mona kuna na chorale, kuna na nini, na groupe ya musique, alangue wana nde yango ekosala ke libala ekende liboso. Wana point d'interrogation. Tozolinga obala na église pourquoi? Alobi malamu na bala mwasi oyo abangaka Nzambe. Kozala na église elingi koloba te ke kobanga Nzambe. Mwasi ya malamu oyo okobala okotia na ndako aza kaka mwasi oyo azotambola selon principe ya Nzambe, azotambola selon kobanga Nzambe. Et totika kosala erreur grave. Ozolinga fille wana non seulement mpona makambo mosusu, olinga ye kaka mpo asambelaka mingi, mpo aparlaka langue. Est-ce que déjà oyebi ye? Ofréquenta ye déjà, oyebi libota na ye, oyebi famille na ye? Parce que ntango yo ozolinga ye kaka mpo aparlaka langue, mpo asambelaka makasi, alangue nde elambela fufu na ndako te papa. Alangue ekolambela fufu te, alangue ekosukola yo bilamba te. Mais ntango yo ozoyeba bongo, obalaki ye mosusu mpo alobaka langue, obalaki ye mpo asambelaka mingi. Ntango otie na ndako omoni ke bafaite eza malamu, eza mingi plutôt bafaite eza makasi, kosukola bilamba ayebi te, kolamba ayebi te, makambo nyonso wana ayebi te. En tout cas mpenza Dieu m'a dit, Dieu m'a parlé, oyo aza mwasi ya vie na nga te, fo naluka mwasi ya vision. Bon, sikoyo aza mwasi ya vie na yo te, bokomi na mariage ndenge nini? Mais ntango yo olingaki ye ndenge mosusu, omoni ke na ndako alangue wana esukaki kaka na kati ya église, kolamba makambo ménage ayebi te, lakisa ye. Luka bamama oyo baza likolo na kati ya église oyo bayebi mosala, apprendre. C'est là que mwasi no apprendre, ayekola. Eza te ke odivorce parce que oyo olingaki na église, yo olingaki mpo asambelaka mingi na kati ya ndako, aosambela te, aosambela azoyeba kolamba te. Bongisa ye mpo mabe ezala te. Elelo mpe biso basi, bamama, basere en Christ, yo soki olamuki na ntongo, osukoli, na ke classe, na ke cours, cours esili, oke église, chorale, makambo mosusu, makambo mosusu boye, mais oyebi mosala te. Nzambe epesanga mobali, Nzambe epesanga mwasi. Ntango Nzambe osenga Nzambe apesa mobali, soki orepasse pantalon, makolo ekomi sete, koto mbenza, koto mbenza, koto litoi, koto litoi, nayebi te frère yango olata sete mbenza kouta bisika nini. Soki orepasse chemise, soki oniki chemise ya mobali, mai oyo opasaka oyo chemise otya na singa, mai wana fulufulu. Sikoyo bilamba na yo moko onikaka yango, soki osombi elamba pembe, une semaine elamba ekomi chocolat. Sikoyo ka modele wana nde oke konikela mobali ya bato na ndako. Mama olingo te, olingo te. Totika kigoigoi, totika kifeneant. Yekola kolamba fufu. Mwasi azalaka fainéante te, mwasi azalaka goigoi te. Yekola kolamba fufu. Fufu bambuma ezala lisu te. Okolamba fufu bamasango ya kala wana mpenza ya te bakoko na biso wana. Fufu oyingulaka te. Soki olambi fufu couleur moko impossible. Soki olambi biloko eyeba na goût te, nayebi te lokola aza frère en Christ, lokola généra trop ye kolamba nga mpenza kolamba mpenza babiloko mpenza na kipaka yango te. Ah, azokosa yo, azokosa. Mobali nyonso alingaka lie, asepeli, atondi. Nga mobali na nga mpenza akipaka kolia te, akosaka yo, aliaka. Ebongaka mpe mwasi alambi kitoko, oservi mobali, oservi mobali, mobali mpe alie, asepeli, atondi, alie tititi na ti. Mama, yekola mosala. Ntango ozolamba, lamba lokola keso nalambi lelo na 15 mokili ezokufa. Sala likambo na motema mobimba. Bilamba mobali bongisa, yekola konika bilamba mibali. Ba jeune fille, elamba oyo batiaka na singa, il faut mai ezala pembe, mai ezala pembe makasi mpona kotia elamba na singa. Yo ozotia elamba na singa, mai ekomi fulufulu. Sikoyo elamba ntango ekauka, ekoadopte ka mai oyo otielaki na singa, nde ekoadopte la couleur elamba wana. Liputa na yo moko mpo sukola grave. En tout cas, bolimbisa mpona makelele nde nalobaka, nabetaka se te. So oza na mposa makelele te, zwa ngai, yebisanga malolo, nalingi osala bisika moko en tout cas professionnel, parce que bisika osala bisika professionnel na niti oyo makoki nano eza te. Bisika tosala misu makelele, porte eningani bu. En tout cas, bolimbisi na babone na nga nyonso oyo bozwaka te kolanda malolo. Ba jeune fille, omona mpenza jeune fille âge ya fleur, minu jaune, minu jaune, lolemo pembe. O likambo nini, likambo nini? Lolemo sali te, ozoloba mpe liboso ya bato. Eloko oyo esalaka mobali apusana pembe na mwasi ezalaka aspect physique. Aspect physique nde esalaka mobali apusana pembe na mwasi. Kokaza te na oloba alangi ya babobobibo te, yaya. Alangi nde epusa mobali pene te. E makambo ya kala na te. En tout cas, sœur, nalalaki, naloti nalati pantalon ya veste, yo lati robe avoi na olati alliance wana. Ba wana babengaka bango na banene wana, bafrère ya makambo ya kala ezala su te wana, balembele makambo wana ezala su te. Ofai ngai na se ngai nalotaki olati voile, ngai nalati veste. Bimisa nde maloba, linga mwasi, tika kokosa biso. Nalota ya ndoto, linga mwasi, bimisa maloba. Neti Papouche azalaka na parole moko, soki abimisi oyo maloba, ondire omona yango. Frère oyo azalaki nani oyo na ntango ya kala, azali nani te? Parole nde, parce que na bato badesina makambo bolingo, badesina mwasi azala litoi molai. Pourquoi? Mwasi ayokaka mingi, mwasi alobaka mingi te, mwasi ayokaka mingi. Mobali nde badesinaki monoko molai mpo mobali alobaka mingi. Aspect physique nde esalaka mobali apusana pembe na mwasi. Yo nano obali te, eloko moko te, fiancé mpe te, olamuka na ntongo ke esomba lipa, makolo sali te, suki sali te. O oh, mobali soki alingi abala yo, aotala mama bakana eza exceptionnel wana, eza kaka Nzambe. Nzambe alobaki kaka bokutana bongo. Lokola ye babalaki, akende osomba lipa, alata ye kaka liputa kaka bongo, elamba bongo. Ye okomi son ya yo ta sikoyo, okomi na age nini? Lokola ekomelaki, olingi ekomela oyo, ekomelo te. Yo nono obali te, sali te, oke esomba lipa na ntongo, robe sali te, minu na oyo okipaka ta te. Olia nini, olia nini? Mama, minu faut ezala propre. Ofo pesa mobali posa te. Mosola parfum wana, oke mpena boye, mobali abaluki, abi e asali parfum nini mpona mpe kaka parfum wana otie, epousse mobali apusana pembeni na yo. Kaka nde olati elamba, epousse mobali apusana pembeni na yo. Yo nano obali te, nano oboti mpe te, mabe ede ekwei. Omelisa na butu, olingaka mpe kolata chaussette te. Pourquoi olingaka kolata soutien te? Mpo ani soutien ezalaka mpona kosoutenir tolo ezala bien. Yo sikoyo nano oboti te, soki omelisaka na butu, toyebi te, mabele kaka na se. Lata mpe soutien. Olingi kolata soutien te, olingi kolata ka elamba yaya. Bazofinga yo mpa mibali wana, bazocritiquer yo, bazoseka ota oyo amelisa, amelisa, alemanga nake kozwa oyo deya basalela. Tala, ozomona, yeba kobongisa nzoto, suki na yo ezala propre, parce que ntango mobali opesa, mobali aza na mposa mpe ya bobima na bacamarade. Sikoyo oye bisika mo bacamarade basi na bango balava yo sali te wana ye makambo ya saint esprit te. Saint esprit oniko minu te, saint esprit okango suki te, saint esprit onikelo bilamba te. Zala propre. Nzambe mpe alinga bisika salite ezali, eza bisika diable avandaka. Nzambe aza nzambe propre, nzambe alingaka salite te. Yo lokola osambelaka kitoko, oya na eglise, okoma opesa bato mosala kotongaka yo. Tala mpe bilamba ozolata te, olatela bato chemise ya jaune, olateli jupe ya mauve na makolo kuna, oki olatela bato soulier sope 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 sapato couleur nini, ata yo moko mèche kuna ya mutu, mèche ya rouge, ata yo moko. Mponi kopesa bato mosala otongaka boye, opesa bato masumu boye ndeni? Tala mpe bilamba ozolata ti, kontrola mpe bilamba ozolata mpe po otika opesa bato bacharge wana. Bando otala, oleki baotala yo, yokanisi oko bibi kitoko. Tya mpe bote yango bien, ata yo okotya bote so mpe ndenge nini, omona opusana pembe nde nini ya solo na omona nzoto lokola solo ataba mobali. Ah yaya, parfum eza combien? Ekulia prix na prix ezali, ata eza te, eza ata poudre mwana bino tie na mapeko, basola bien, bima sola bien, opesa motu mposa opusana pembeni na yo. Oyo opesa mobali bacalcule e mwasala mpenza avanaki eluki fona ata chemise ya bien, yo opesa ata motu mposa oya pembeni na yo te, ata yo moko. En tout cas, tos'abonner, toaimer, topartager, bacommentaire. Naza mposa ya mosala makambo makasi na biso, naza makambo ya makasi ya kosala na osala yango ndenge nini. Ala mposa tosololaka côte à côte, tosololaka sikoyo, tosolola bongo nde nini. Fo na atteindre 1000 abonné mpo nasala badirect nga na bino. Naza basujet de prière moko, basi ya mabala. Yaya, yo oleli trop na ndako ya libala, fo ozwa mpe repos te. Yango oyeki na libala mpo olelaka kaka. Oyo nga so mobali abimi, aza ya nga te. Soki akoti na ndako nde aza ya nga. Eh, sikoyo ntango mokolo alingaka boyokanaka bongo, omoni nga nde naza boye, so nabimi bosana ngai, so naye na ndako nde nakomi ya yo. Mpo na nini? Mpo na nini telefone ya mobali bakipaka te? Telefone ya mobali eza so mpe nini, so mpe nini, yaya? Non, Bible elobi 1 plus 1 égale 1. Donc nyonso ya bino, ya mobali eza ya yo, ya mobali eza yo. Telefone na yo mobali akontrolaka, ya mobali yo kontrola te. Mpo ani? Mpo na boyi tension. Sikoyo ti lelo kaka batension. Pourquoi? Seke mobali na yo bozalaka ebele, betaka tolo. Nazalaka nga moko. Totika opesaka diable accès, totika ovimbisa mibali mitu, jamais. Mpo ntango bolinganaki mokolo ya liboso, alobaki na yo teke soki ngai nabimi, bosana ngai, soki nakoti nde naza ya yo, telefone na ngai kosimbaka te. Alobaka makambo wana te. Sikoyo makambo wana ekomi mpo ya nini, eh? Kaka première dame, première dame na telefone nde première dame ezala te. Ozalaka rideau ya ndako? Non, première dame na makambo nyonso, na batelefone nyonso, première dame nga boyeba première dame seke ba deuxième dame mpe bazalaka te. Mwasi fo ozalaka sûr. Nga telefone ya mobali na nga na obela attention te, parce que bastratégie eza ebele, bastratégie eza ebele. Bible ezoba mon peuple péri par manque de connaissance. Au-delà kondima na biso, tobakisa connaissance. Ozomona Nzambe ntango abengaka mutu, abengaka mutu na mission songolo pakala, apesaka mpe mutu provision. Ntango apesa vision, apesaka provision. Na femme sage naza baprovision yango. Nano s'abonner te? En tout cas, s'abonner, partager, s'abonner. Makambo malamu eza na femme sage. Basujet ozwango nulle part ailleurs. Mama eya na basujet ozorater. Tala basujet ya solo oyo mpe mobali ate azomeka okoka te. Abi yango nini? Sikoyo azongeli na ndako, osalanga nini? Osalelanga nini? Ozonga epai moko te, ozonga kaka na mama Lorraine Mbala. Tos'abonner, toaimer, topartager. Makambo eza ebele oyo nosala na bino, makambo eza ebele. Ndeko na nga mwasi, olingi mobali, oconstruire na vie na ye, oconstruire, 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 akomi mutu mpo ya kobala yo. Kaka biloko bosomba bino mbale, ake obala mwasi mosusu. Yo mesana na badéception, omesanaka ozwaka badéception na vie. Mokoni okopema, eh? Ya liboso aya adécevoir yo, ya mibale aya adécevoir yo, ya misato aya adécevoir yo, ntina 4 misusu mpe. Ngai na mesa na nga bongo, na mesa na nga bongo, bayaka bakendaka. Mama, kanda ozwi te, otala nga wana, kanda ozwi te, otala nga. Cette fois-ci aokende te. Oyo aye wana aokende te. Oya na mokili te mpo mibali basalako banko. Oya na mokili te mpo mibali balelisaka yo. Oya mpe na mokili mpo ozala mpe sur. Oya mpe na mokili mpo osepela. Oya mpe na mokili mpo osala mpe foyer na yo. Pesanga chance yaya. S'abonner, partager. Tosala makambo makasi. Naza na posa na attendre 1000 abonnés mpo ngai na yo tosepela. Yo ko bénéficier makasi parce que oko se retrouver na kati ya libala na yo. Diable assiégé makasi. Diable assiégé makasi. Alingi azwa a récupérer ba hommes mariés. Ba hommes mariés bakomi na sabotage na kati ya mabala, basi ya mabala bao se retrouver te. Basi baokoma lisu te, mibali bakomi bakomi kolemba makambo eza ebele. En tout cas to s'abonner. Napesi bino merci. Napesi bino ba mbote na nga, bino nyonso bozwa atteint otala nga, bo continuer kotala nga, bolemba te. Kozapaka te oyoki nga kaka alongwa kuna non. Naza makambo ebele osala, naza makambo ebele kaka na nga oyo, na mokie na nga oyo, naza makambo ebele opesa yo. Nzambe aponaka bato oyo bayebani te, bato baza délaissé po amatisa bango. Kaka nde omona nga lelo, msu lobi ezala trop tard, ozwa temps esi osolola nga te. Heure yango oyo tosololaka. Malolo na na posa na yo, msu na oza obengaka boye ba numéro lokuta. Sikoyo eza numéro benganga tosolola na soutenir yo. Ekoma su ba numéro wana elekaka te, akoma lolendo non, lolendo te. Ezaka nde Nzambe azomema biso. Merci beaucoup na prochaine émission okozala jamais déçu. S'abonner, aimer, partager. Bye bye. Bako respecter mwasi ndenge nini? Bako respecter mwasi à cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bako respecter mwasi. Bazofandi ba mibali bazowumela te parce que mibali bazo choquer basi na bango. Ntango yo ozobima na sœur wana lelo, sœur wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo ba prière ya mwasi wana, ba effort ya mwasi wana, Nzambe otomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, ba maladi kidikidi.